na poto ozana ex na moko ba voice parce que ça moto yebani ozana ex na moko boye ba voice bima partout abimisa ma vie na ndenge o vivaka ba boxer olata kado ba caleçon mususu ezaya kotoboka mususu ba dessin animé comment yo mokolo okilota boxer dessin animé ba biloko bongo oya rapoto ti pona ya lobaki yo mona rapoto ti lelo so ozana poto tango otala yo zolo bani beaucoup déjà côté na yo contredire ngate côté na yo nana banda obundisa wa ezali famille na yo ou bien bandeko ba camarades na yo bien ba frère no ya ba porter parole nana banda obundisa bana okanga banzela na yo donc ba sango kutu ke bazwa kombo na yo ba tchaso na sali banga moko ba ezaka na côté ya église kimbangi senza na ni kasafu ko ndoni na sayo ba kunda kombo na wana na porte boye kokutana siko na pays des rêves. Pour tout, je dis bien, on va vivre en Afrique à Boula Kapoto. Tout, sauf personne, on va vivre en Afrique à Boula Ramikil. Même le président de la République, le ministre. La preuve en est banana bango bazalaka. Vous avez un problème ni na faire les padres. Bonaza parmi bayaya na bisou. Il y a maison mère. Na âge à sa grand frère. Na standing ya vie à sa patron. Na kokipe kuzala mona musala na ye. Il a fait pourquoi pas? Donc na zalaka na problème na it. Pourquoi ba sortie médiatique na nyonso? Ce cas héritier sala événement mo munene be conseil mo munene. Il faut yaka ko nyatelo ko moko boy côté bagolo. Nazalaka tellement maïli mingi moko côté affaire. Nazala maïli mingi nakolo balikambu moko boy mais la lobeli yango peut-être en français. Oyo ou batu ba mona. Oh gez mawe tabeti zani. Concert. Oh fabrica sa beta zani. Ti wana iza concerté. Gez ayaki na orchestre na yi. Ba petit na orchestre. Mais oui. Or karaoké na karaoké. Izaraki. Toye to vandi to ningi to yemba o asana mbongo na ye achembongo amati ya yembi to o ayebi nzembo wana amati ya yembi main noire on bino bolongo le ondeni. Est-ce que main noire izala ako suis ça la te fabriquer ça au visa Robinho ya na mouvement ce main noire izala raté mais Robinho yemo ko lubaka papa chic je te salue bro. Yemo kwa lubaraki orchestre na yi ekuya na moment où ya kuningia misusu eza ba mouvement eza ba orchestre te eza ba entreprise te ouais tout ça la makambo na mama na loyingi orchestre tout haut ezo ka visa normal l'ambassade yango ndi entreprise. Préparez-vous à vivre une soirée inoubliable avec le talentueux Héritier Watanabe à la scène musicale à Paris, samedi 21 septembre. L'artiste qui fait vibrer les scènes internationales nous promet un concert explosif et riche en émotions. On a du gaz et du restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes, 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Jean. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 0103 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Combé, Aigle Royal, royalement vôtre. Bonjour, bonsoir, ça dépend
l'air botalaka émission yo Greco ezalaka présenté par David Mombele M6 Kosina Yuda tika topesa babone oyo batalaka émission oyo na kati ya chaîne oyo Congo Révolution. Merci mutu mo atunaki pourquoi tout le temps pesa ba merci ceux qui mutu azo pesa importance na musalo sala bazongi c'est la cahier merci même na Bible bakoma yango bongo merci na réalisation toujours oyo ezalaka Aigle Michel Kombe Aigle oyo azo contrôler G na kati ya chaîne na biso Congo Révolution. Merci le susu na côté caméra lelo tokozana na mwana mobali ba bengi na komo ya David Angali lelo osana na biso pour to sala émission ya lelo na pesa mbote pe na frère na lingaka mingi Joma Tope musala kitoko na zeli rendez-vous moko boye na Kigali baso c'est là okuna soko sisi Kigali oza na Somalie wana ezali ba fan na yo oyo balingaka yo batindaki invitation na commission le message est commis. Voilà ayakate aye vie ya mutu ezana tempé akoki ko souffrir et comme on a moment moko boye nzamba oloba pe tanu ekoki même Yesu na croix alobaki mon père pour na nilo tiki ngai c'est que alaki na besoin à changer tableau na kata plateau na ngai pour na mbala liboso à part na Congo na yamba plusieurs fois na sana Dadi Mola bonsoir et bienvenue na kata Paris. Bonsoir Mombele yo mutu na kata plateau neti ndoto neti limwe neti bimi eza ngaite eza Michel Kombe yeto za déjà Aigle eza Joma Tope tozali à Paris amengayo Dadi Mola c'est que ngano to komina Kigali et tozali à Paris tozali à Saint-Denis bonne santé bienvenue na kata Paris. Oui, merci beaucoup, merci bro. Donc napesi mbote na l'homme le plus compliqué du monde, mon patron de cœur Héritier Watanabe. Bambote être goga. Tim Wata Mobimba napesi bambote. Napesi bambote na les boss Doudou Kinké la 12-12. Le Chinois congolais, il a un cœur blanc comme la neige. Na pied mbote. Et puis batutu baninga nga l'honorable Jéridikala, les seuls vrais députés élus de la Funa. Apesi mbote musala kitoko honorable Jéridikala et l'honorable Francis Tubalabala, le cœur de la Tchango. Bambote être l'honorable Francis Tubalabala. Voilà, merci vraiment Abisso Topesio, merci l'équipe technique Mobimba ya chaîne au Congo Révolution na présence na yo na invitation na Abisso Topesaki yo pour oleka na émission na biso. Alors, Mobimbo leki ndengeni voyage d'abord. Voyage leki très bien, nga vraiment très bien. Na Tambolina Nzambe na matina aéroport Angeli. Calmement. J'étais easy. Na kitina Roissy Charles de Gaulle. Na l'équipe bien easy. Nga yo pesiko na plateau na yo easy toujours. Donc mieux sur l'équipe bien. Voilà. Bah toi la biso va comprendre qui pourquoi choix wana ke oya na deuxième équipe, première équipe yena wata yemoko yo landi na deuxième équipe. C'était la stratégie. Tout ça ba poids lourd. Dadi Moula Francis Dibaya mpaka Lingomba. Parce que ton naki Francis comme ça plus matière ya filmage ba yana goka. Un jour après qui la bac saillit. 2 jours après Dadi Moula Ekolanda. Aujourd'hui on a fait 3 jours après Charlie mpaka Lingomba goya. Nous avons voulu un peu créer des événements. Tout ça, on a mis à la page. Et puis voilà. Aujourd'hui, on a poto parce que c'est le coup et bondi sur Tamoulaye depuis carrière na obanda musala. Je crois à peu près 20 ans. Vous avez peu 20 ans musala a porté parole. Plus de 20 ans. Plus de 20 ans. Na musala moko. Mais Osaka idiofa ki kwiti soki mulayi c'est que lufu moko zongi mbanza Congo dozo baluka ba kota Congo wana. Moi mulayi loba Dubai ou Asie. Mais le mouvement na kata Paris. Tango ota mona poto e salo ndenge na motema mula s'il te plaît les na nesa no émission moko ezala goua ozo kosela nga makambo boyendeni ndeni ngala ebi mbula na koma na idiofata na ebi pe mbula na koma kikwiti ta kasi mona okapi ebimaki apati ya idiofati ke yoza trop idiofa baluka bozonga boy ngala ebi mbula yake da idiofate na kenda idiofate bon na ebi te okapi so muto ake Chine azaka okapi so muto ake Dubai azaka okapi so muto ake Afrique du Sud azaka okapi
Je suis parmi les porte-parole qui voyagent beaucoup. Nga. Tant que c'est ça qui est ndeko mususu ba kapoto presque bangotu ba porte-parole ebele ba kapoto. Yo bana ko yate. Yo muko na mutema na yo. Est-ce que ça qui mal à l'aise ou bien non zo mutu er moral na. Tikala ko zwanga mutu te parce que poto eza fin du monde te. Na kuti pe ba tu belé awa. Na kuti ba tu belé ma awa. Mwana o akenda poto. Akenda kala. Mais oh. Tous les canipés dans zéro zone comme si ngande na ya avant. Na aspect ou bien au moni moi bizarre moi salité. Donc aspect que tu donnes na leki. Donc on les kabato poto na aspect. Na deux jours. Mais ils ont loi ya nature. Est-ce que ce mutu na poto fois les kaka ngana aspect? Je pense pas. Na kuti batu musuzu mitu ebeba. Ah on a poto. Na bien nzambe malamu. So na ya poto na tawana peut-être mais na comment neti bango. Kukuta comment on a batu neti ba Michel Kombeza passi. Omoni Jo Mato pe santé qui te passi comment on a David Mombele maintenant succès ça passi. Mama saba mitu ebeba buzala na bango. Ce que l'on a comprendre na deux jours nous remarquer mbamo que o mutu eza normal o mutu eza obeba. Déjà mutu baby ton au solana en 2 secondes oyeba ke mutu ebeba. Pour na biso bato mayele. Donc le bine a directement memi yo na H. Bien à perda. Tous on a kati mouvement. Alors qu'on soit renfort ya maniqué. Rôle ni no yo wata zo maniqué. Parce que yo zawana ba Francis bazawana presque tout le monde zawana ba pachu bazawana na émission ni goga loba ki azwa maniqué bongo maniqué ba memaki poto pourquoi ba aider azonga poto ba memi poto ta visa yi moko loba eza ya watata ba aider c'est sa sœur goga zala mutema munene tango goga monique no oyo awa ko kraki ayo singanga et na aider Aïda ka yete Aïda batu ebele. Et puis maniqué ça maniqué ngana za dadi. Ce qui goga aider maniqué moi ça ne me dérangerait pas. Au sala choix ya wata pourquoi on préfère wata tango lungu na maison mère. Na conclure na comprendre que c'était le destin. Pour na ko banda ko pesa explication awa. Et mon nango ka normal. C'était vraiment le destin pour na koma lelo place au lobby qui est souffrant na vie. Les loto ko lo banini yo moko na no penser ni parce que kaka poto na fana na poto na parce que poto na yo mo okoma opesa nga limisa na ibisa wana okoma opesa nga na mawa so to fandi mo na kasavu to so na yo nga na lungwe mo Maroc na nga ya pasi wana bo to benga Maroc a pasi ko za côté Espagne mageza malili me na mupanzi wana so to vandi na yo na lungwe mo Maroc na nga pasi wana na ekini to vandi to so na biso wana to lia mo kamundele na zo tunuka noko ya mo biso mikili to ke mukoni. Suko kuvanda boyo bosani peso ki yo longwe Maroc na be na longwe richi na nga ya pasi wana Moscou bon na benga ngo ya pasi te poza mboko ezo bundisa Ukraine batu kutu ba ki ke na idée batu ndenge ki Moscou o ke Ukraine non déjà Moscou on a plus tout ça là ba ajni à l'époque tando luka keto kende poto parce que tout ça là kana subasmate na Congo ozomona bon ozo tatamana kaka. Mais n'engue tout comme la stabilité tout bana bazo silisa banchik bana bazo tanga donc ngasko na komotala muna funa et puis kokutana na yobuyi ils a plaisir à danger. Ton frère que tu portais à cœur bobungana pendant un temps boye kokutana ce qu'on a pays des rêves pour mutu tout je dis bien. Ou vivre en Afrique à Boula Kapoto. Moutoutou, sauf personne. Ou à vivre en Afrique à Boula Ramikil. Même le président de la République, le ministre. La preuve en est banana bango bazalaka. Président de la République ni Afrique moi né atanga en Afrique. Azata. Na bande ko na ba cousin ba ya kutanga awa. Ba vie na bango za awa. Ba sombela bango ba mapangu awa. Côté na yo contredire ngate côté na yo nana bana obundisa wa ezali famille na yo
ou bien bandeko ba camarade na yo bien ba frère no ya ba porter parole nana bana obunisa bana okanga banzela na yo donc ba sango kutu ke bazwa kombo na yo ba tchaso na sali banga moko ba ezaka so na côté ya église kimbangi senza na ya kasafu ko na nini na sayo ba kunda kombo na wana na porte te wana kombo na ngate peut-être ba tsaki moulé la place à dadi ba tche dodi ngamuta okanga ngate. La preuve année, notre lubano ba master musu baza stable. Et belepe aya poto ya sans vision. Parce que koya poto foya na poto yiba na kiko salani. Osomona. Mais ceux qui ont poto ya sans vision o ye awa o craquer parce que o ye belu ko salate. Nga déjà na kin tant on a ya poto te je m'étais dit je dois me battre. Déjà na kin moi $100 $200,000 na simba. Na kin atamola na kara danger. Nanenga mabeti mage car wana mais souci à poto ezakaka na biso na ba président de la république batinda bana bangwa souci à poto ti sono bi souci à poto wana na kosi mais envie peut-être ya komona poto posa ya komona poto parce que c'est la seule chose qui me restait mombeli yeba tango tozozala na yo na bajo matope to lati bien to tambola makolo bato andolo banini eloko esangi bino kakara pour lati kitoko mati kamvre mosai nini ok tango tokomi siko kopeye bakara akenda apoto te eloko ezozango kaka mikilien jour kobetaka tour piolo pio na Congo toana mutu ya mbongo Serge Makila le dragon de la monnaie na pie ombote pita onaomona bilele pe aza wana Serge Makila, quand il a changé d'appellation, et comment le royaume Serge Makila. À cause de la palais, 130 na Kaouka. Alors, il y a 6 niveaux, 7 niveaux, 6 niveaux, 7 maisons. 7 niveaux. Mais tant qu'on a pour tout le monde, on a fort. Non, c'est gagné pour un boss. Mouta mbongo sans poto. Mais tant qu'on a yemi qu'il a zongi, donc on a les boss complets. À koki sikoyo. Moninga neta minito déjà na moni poto boy. To ça ato kufie lo belo sur l'autre. Nako kufa sikoyo. Obi? Nako kiko kufa sikoyo. Ndeka moni poto boy. Déjà na futi nyongo nanga. Et puis na lola na okota à l'aise. Hein? Na lola. Na okota à l'aise. Doto bande uzabo yona Sankara kif nde bara baloba ko kukani na Sankara. Na oloba ki to kokani c'est du manque, il y a respect pas à Sankara. Sankara, il y a poto, il y a vingtaine d'âge. Sankara, botiawa, bana déjà bakoli, Samantha n'a habité sur cause, on a 20 ans de l'eau. Il y a poto kala. Doto ba ki poto na retard. Na poto na retard peut-être par rapport na bino ba mastananga. Na ba mastananga pe ya boulot, oui. Par rapport pe ya boulot nanga na poto na retard. Mais chez Dieu, les retards n'existaient pas. Et Baksarani, na carrière na bino ba porter parole, poto. Et Baksarani, sozan akin. Pourquoi pas qu'on s'en va en Afrique? Et poto na carrière, il y a déjà, ma bé déjà, bateau, il y a poto avant. Ba tangi sa bisou, ba laki sa bisou, ba incliquant na mitou na bisou qui est sans poto, tu es nul. Que so yé poto te, vous avez incomplet. La pré-famille, esquisse, bino boya kapkin. Ouais, au sakana ba momi na biso na kina. Olobini. Okeka na Clignancourt na leki na Clignancourt na moni na ba short ba €1. Masola poto tika na poto mola. Tenga funa memango na Congo. Te masola poto. Sko bino avant boya. Au moni ba short wana sombe soza na €100 sombe yango 100. Ya ba couleurs différentes. Et puis tango sombe belé bongo ba bakiseli na matabisi. Sikoyo komi sikoyo ko kabola. Peut-être au sommet ka ba t-shirt wana te, au sommet ba short wana, ba t-shirt wana, au sommet ba singlet, au sommet ba collant, au sommet naka na €100 wana. Parce que tango kondukela biso ba déodorant na ba stick. Oye nango na kinobi oyo pona bibiche. Bosula na Facebook oyo pona Natasha. O pona au kaboli déjà de tango ka oyeki mwana poto. Influence wana na complexe wana. Est-ce que les lots nakin yo mutoye lobby a pas même 2 jours moi na poto na valeur vraiment sous nakin tu vois le quoi valeur est évident dans ici là teza muto kosote
Ce qui valait et si la parents bakoka côté ka ma pango te to batinda bana na poto ba parents bateka ma pango ti lelo moi na poto na kina na valeur et poto mo baby ti ba to ba poto baby nde otambola poto za beba mon beli ponga na ndima ke poto baby somba ga billet to zonga Congo nga kanda awa ba o balobaka na azonga kina koyanga noa noko moni biso ne to vivre na kin mombele toi ba grand esprit ti ba nenge biso to yepo to ango to zonga kin toi ba grand esprit au sakana ti toi ba noko ba yaya papa kin a passé mais si ma héritier ozana bateau ba kabila kayo si ma héritier ozo ba partenaire si ma héritier fouté la pala bien cara bien bana bazo tanga bazo lia bazo mela mon bébé faut féliciter biso siko ta caméra ya biso yango ni no ko loba na wata zwata 2 minutes même 1 minute ya oyebisa wata likamu moko 1 minute 2 minutes c'est belé lobakasi non lobaka na wata merci mais merci nanga ils ont mukie par rapport à bien fait na opananga. C'est tout ce que moi je peux dire à Héritier. Et je dois signer Nakozalaka toujours reconnaissant comme je l'ai été toujours. Frère, nga maizana orchestre ilanga balar hein. Nakin Namituka. Mais comme si bato so batala kayo comme si Héritier qui pakayote comme si on te force à relation vers wata tinenga miminga na poto pa ki pa ngate na force à relation net ba fan ba leli trop parce que tas ba leli mingi pona ko mona yo siko goga obi voyage parmi bino va porter parole bat ba leli na bato akoti mabondeli même l'église na biso bosra ba no prier pona yo pona ya kaka merci na bango pona oto lo bano ke poto eza pasi pour Moutouaya. Mais ce Moutazui visa ya poto. Nzambe merci. Héritier à sa famille, hein? Il a des cousines à Congo s'il ne met pas à Kouké Gotia ba cousine naïe. Il y a combien de bateaux yo héritier a redevable na bango. Mais héritier a mis bango poto te. Machi da di moun. Ngai souci nangiza o bateau ba o lo bate pour nanga na héritier. Tant que tu sois là, héritier bateau azala ta. Est-ce que pour héritier linganga des fois mon memanga ka poto et bon so ki asombela nga lupango moko quelque part ata demi parcelle quelque part alinga ki salanga surprise toi ça la batu surprise qui comme memanga poto mais voilà comme c'est déjà arrivé merci Nagoga na ozala kaka reconnaissant tout ça la boy ce qui ou ya quitté lelo on comme on est nini na minute to so pour les 21 ans da quelques jours na linga ki peut-être na luba kizanzambe mutalinga kate na kende Dieu voit tout ba pasi na biso kolela na biso nzamba mona yango nga na vi nanga tindenge na tsaka mabolongo na se na luba te nzambe pesanga mbongo na bokola bana nzambe tala na futi ndako te nzambe talelanga likambo na prière bongo te prière nanga ezalaka prière et adoration j'adore Dieu et ma demande ezalaka kaka que ta volonté soit faite dans ma vie lelo et dans la vie de mes enfants lelo ozana poto ozana ex na moko ba voice parce que ça muto yebani ozana ex na moko boye ba voice bima partout abimisa ma vie na ndenge o vivaka ba boxer olata kado ba kaleson mususu ezaya kotoboka mususu ba dessin animé comment yo mukolo okilota boxer dessin animé ba biloko bongo oya rapoto te pona ya lobaki yo mona rapoto te lelo so ozana poto tango otala yo zo lobani bokuta déjà bo solo là bo benga ndeya na yo ki na bien de questions ezali question za boy Michel Kombe Aigle yaninga bongo Obi masopela mbaya obini masopela mbaya na plateau mais yo na kini kasi otala ka obi okata émission pas presse makali ne otala nyoso
au chaîne na yo otala nyoso Michel atoka ko fort chez gars. ah ouais que va s'appeler ngamai te la bigabo question na pour une section makasi na c'est qui fort na bandia parce que oro bandela pour la ba internaute ba yoka bien question ezabo on a tout une émission nzambe na ngai batho suba me baba opoto te biso mimi ngamut pour la poto pourquoi kana question na yeto on a so poto aki à l'aise te na c'est qui c'est sujet on est question rapport nzambe na ngai goga telefo na mimi ngapoto quand ça bana question ça va na yoka kazi ozala na ex no moko awa na France ex no mo azalai awa bobeba naye bokabwa naye ex on a bimisi ba voice asololi na mukili donc mukili ba ebio ozaka na ba boxer moko ba dessin animé moko na ba mi panti ya nini ya ba fesse yo précisément mi panti ba fesse ebima yango wana ti OK siko ndazo mona yo boyi to ça no boyi na scène deni alo bani ndio diabo bengani mombele bon na koki ko manquer respect na ex na ngate là c'est de 1 na ko respecta ka ekaka parce que tozalaka bien pe tozalaka bien déjà na vie soki batia juge soki batia ba avocat soki batia ba magistrat soki ba créer ministère ya justice eza pour et départage akabatu s'il y a des problèmes OK ko funda pour solution ezwama na koswana quand on parle koswana ezana nini donc koswana ezali effet il y a deux personnes bazana kata palable si ceux qui na meki ko définir en bien et ceux qui deux personnes bazana palable vous pensez vraiment que ngana olubano maloba malamu na kosilo makambut yokutu subaka na ko olubana ngani okumona kutu papa sombela mama lupangu papa bisia yo pe mobali ozana niveau mibali na ngate osalela ngani izalaka des fois kanda te lobisaka bato obi ke mutoko piqué yo pour que yo réagir réaction là peut-être que la chérie limbisanga ko pour que zo loba boyinga na lingako et na sala ki ngona nko bozonga ina binope prochainement ko sala suboité mais mutu so ko piqué yo po yo loba tango loba bo keye est-ce que so bo komi na sommet déjà nga na za parents ceux qui n'ont sommé la moi na nga sous-vêtement bien bongo ce qu'on nga mo na somba sous-vêtement ndeni non na ko tenir hier regarder et na ko défendre yi que ezala ki kanda muti sala e bongo comment nga na poto ezate ki il faut na prouver ba tout nga na za na poto enfin na yi non c'est le temps de Dieu c'est vraiment du temps de Dieu na seka kika po eza histoire akala ozongisi yango wana yo kama mbo kala quoi donc voilà lelo yo za poto ba porter parole mususu pe bandeko na yo ya musala moko bazana Congo bazoluka toujours poto oyo conseil nyoko pesa trésor congolo conseil nyoko ko pesa garçon plaisir papi les principes to ba non na trésor congolo vous avez relation bien trésor tout ça peut la relation ma bête. Au départ, on n'a jamais été amis. Mon ami, c'est garçon plaisir. Ah ouais. Mon ami, c'est Papy les Princes. Non, na souci na bango, il faut baya poto. Il faut baya. Garçon plaisir a kemba mabe na Kinshasa. Na okité. Azo kemba mabe. Garçon plaisir. Ouais. Non, le maman, il faut chez ta mémé poto. À travailler dur. Banda jet set et banda. Tili loazala. Voyage mon koka ba mima yangola kala. Pe anzela ya bus. Nandiani? Ya bus. Voilà. T'as la kaka porte-parole, il y a jet set à mata avion. Garçon plaisir. Donc il y a ça sur capitaine. À comment? Donc il faut tout bien gagner. Ngolo. Est-ce que Ngolo n'a pas tout ça là? Et à quoi? Et où Afrique? Et où Afrique, hein? Donc Ngolo.
tina niveau ngolo Ouais. Ailleurs, attends. Faut ailleurs. Papi, les princes que tu as de Chine. Mon grand mouvement, il faut bas. Pilier na ope bazala bien. ba déplacer ka Voilà, et ça là bien. Mon était deux porte-parole ba poto na la team wata. Oui ba famille na biso ba olobani mpona goga. Goga nzamba pambola yo. Obi bana na ngandi ni bana na nesengo. Bana Francis di baya ningi ni bana nesengo. bana mpaka Lingomba. Enfin, bana kila bax. Ba papa na biso ba kei poto. Na musala. ozalaka na problème nini na feregola les padres Wana za parmi ba yaya na biso. Ya maison mère. Na âge za grand frère. Na standing ya vie za patron. Na kokipe kuzala mona musala na ye. ya fere Pourquoi pas? Donc, nazalaka na problème na ite. pourquoi ba sortie médiatique na nyonso ce cas héritier nyasala événement mo munene be conseil mo munene il faut yaka ko nyatelo ko moko boy côté bagolo Nazalaka tellement maele ko mingi. moko côté affaire Nazala maele mingi. Nakolo balikambu moko boui mais la lobeli yango peut-être en français. MK Royal Studio, spécialisé dans la production audiovisuelle. Nous faisons vos clips vidéo, vos pubs télé et radio. Aussi, nous couvrons vos événements dont vous ne voudrez en perdre aucun souvenir. Anniversaire, mariage, retraite deuil et tout ce que vous voulez. MK Royal Studio, 35 Boulevard Anatole France, 93 200 Saint-Denis, plus 33 75 36 10 10 3. Et nous sommes MK Royal Service. Nakolo bape likambu moko boui na lobeli yango na aspect mususu, na figure de style. Alors mutu oya tangati akozwa ngo mal. A interpréter yango, abimisi yango na forme oya raisonnée. Tant que tu na TV boui za déontologie auto utilise ka tutaka en exergue pour na misala na biso. Et quand je sors quelque chose dans ma bouche, ezalaka na tina. oza plus de 20 ans na musala oyo okoko yebisanga muke kaka na bato baotala biso fere na héritier bawela nini baza na problème nini Namona héritier telika na télévision loba mabe ya fere. bo ntango olobaki aza ya na nga te fere ya mokolo ya héritier ntango olobaki oza ya na nga te Tokinde déjà na aspect wana. Est-ce que na art mukolo azalaka? Na art mukolo azalaka te. Poko mona mwana moko a 18 ans ba benge maestro. Abetaga guitare danger. Tonton moko ya 40 ans azobanga maestro wana. mais question il était par rapport il y a art et par rapport il y a âge Et puis comment est-ce que tu le baka qui petit nanga? Non? Attends, non, dinga ngote. Yo ka ja vie nanga ko jenga ndo binganga petit nanga da dimula. Non? Aibiki, asa parent, asa responsable. Bien qu'il est mon petit en âge, mais asa collègue nanga. Abenga nga collègue. Noko kubuka na te. Kubuka na note. au Talaki Casino de Paris il y a Fabregas Maestro Bien sûr. au Talaki Yes. au Tali concert il y a Maestro Fabregas na o bino boso beta le 21 Voilà concertin karaoké. obi Karaoké. ah ça dit mon la femme émission bien beau to beb c'est mission hein émission bien beau vraiment ah David Angali David concert est à moko na période oyo. Concert il y a le 21 septembre. Oyo ou batuba mona. o Gez Mawe tabeti zani Concert o Fabregas abeta zani te wana eza concerté. Geza yaki na orchestre na yi. Ba petit na orchestre. Ben oui. Or karaoké na karaoké. Izara ke to ye to vandi to ningi to yemba. O asa na mbongo na ye a chembongo mati a yembi. To o ayebi nzembo wana mati a yembi. Il y a différents na concert. makamono zolo ba o esama na Casino de Paris il y a Fabregas yango là Yo kuto koki kopé sans explication ya bien parce que moi j'étais au bled. mais olobaki au Talaki yango ti Qu'est-ce que natalaki?
Oh, Natalaki, c'était ça. Mon ami, il faut bosser dur à commander au terre. Nani? Mon ami, il faut bosser dur à commander au terre Yabandouli. À l'année précédente, il a encore du temps. Je l'aime beaucoup, hein, les vieux talents. Oh, je l'aime beaucoup. Dans un album, mais bien à marché. Il y a un vieux talent. La générique est Kanga. Vieux talent. Vieux talent. Différence, il y a héritier na Fabrigas, c'est quoi ça, Nani? Fabregas azalaka plus na comédie musicale. Mais Goga azalaka na musique oya biso. Différence vraiment yango na musique, hein. Voilà. Tu vas dans la scène musicale, ni au sala dans quelques jours. Oh non, nous batu ba monate. Spectacle oh na ba acrobate yo. Ba oya. Ombele bo mona makambo bo monata. Nazomona siko na ba répétition banda ko za la bongo. Bongo siko avec la tenue à scène et puis na podium ya scène musicale na ba chorégraphie ya bongo. Na ba spectacle ya bongo. Frère. Omoni mwana mobali yo. Kombe. Mich lakisa bango mwana mobali yo. L'homme le plus compliqué du monde. Héritier Watanabe. Makambo akosala na Paris ekotika la histoire. Bon, s'attendait à quitter, hein? Mardi, hein? Pardon, dimanche, hein? Arrivé naé. Arrivé naé, hein? Bon, s'attendait à côté, hein? Non. Ah, bon, mon imam, ça là qui? Les gens vont rêver. Comme si arrivé na on a gars du Nord et texte maman va billet, hein? Va billet maman. Mais c'est normal, parce que les gens ne croyaient pas que Héritier allait venir avec son orchestre ici. Tant que mon Héritier Watanabe, les gens ont cru. Ah, bah communicateur. Tant que mon Dadi Moula, ils ont dit qu'en tout cas, ma cambo est mystique. Bah, bien, ils ont été kama. Les boss Doudou Kinké, la 12. Les Chinois congolais. Ah, Ozala? Les boss Doudou Kinké, la zana boulot trop na Congo, mais a délégué 200 personnes. Awa. Na 200 personnes, il a débloqué une enveloppe de 25 000 pour leur logement, pour leur billet. Les boss Doudou Kinké, la 12, les Chinois congolais. Merci mon boss pour tout ce que vous avez fait pour votre frère Héritier Watanabe. Nena comprend stratégie moko parce que vol de Jésus tout le monde qui bat passo ya tellement belé. Comment concert premier fois na concert na Paris presque va concert de beta na zala wana pour musala na chaîne au Congo Révolution. Nous sommes qui bato libanda bazo ya tellement belé ba ko tonne sa concert ko le bato va na poto ba délégation zo ya angolais tindi mboka bo tindi États-Unis ba kiti. Aussi c'est bon nous préparer le oni na Paris jouer le 21 août. Jouer le 21 to lingi to moni na kota na oya oloba. Na oya. Artiste faut aimer la communauté naï. Quand on parle de la communauté congolaise, tout le monde a partout au monde. Si on te porte à cœur, il faut tout le monde a vraiment qui ngana yaki ya naï vraiment na moni Masananga Shiro Luzolo Chirac Luzolo de Dallas na moni moi na mai a Benginga déjà dit moi je quitte aujourd'hui. C'est moi aussi je quitte aujourd'hui. Donc atterrir pe na même air. Tobimi au même moment na Chirac Luzolo. Donc batu faut ba lingo o baza libanda ba linga yo premièrement. Soki ba lingi yo o mona ke moto za na doki na ye asombi billet na ye déjà partir ya mboka wana et puis aye to asombi billet tetango okoma asombi billet sur place. Bolo ba makutu mambo ya ba sold out te. Héritier encore à prouver. Pardon, Héritier n'a plus rien encore à prouver aux gens. Babié zananoa, mwanda mo babié zananoa. Kubanga ti. Samedi ça da quelques jours. Et bon samedi da yo lingika nyoso ba sombango ka les mêmes jours. Et bon pardon, ba sombango ka en ligne, bon les gens qui viendront les mêmes jours ba sombani. Ils en a battu peut-être option ko somba billet na téléphone ayi bien ngota. Ah ouais, sombani sur place. Signe ya salwaneza et kangamina mai et baleza waneza signe mo eza signe eza wana. C'est un signe sacré.
Moi, je l'ai dit. Je le disais depuis le Congo. Je le disais que la musique congolaise, oui, est bandit kobeta na Congo. Mais ça, nous baptisé. Ah, on a poto? Pardon, na poto. Non, nous a baptisé. Héritier Watanabe, ces jours-là, a baptisé la musique congolaise, la scène musicale. Et puis cette musique est zongi pure, n'ingizalakakala. Et le koye salanga bien parce que place na abete za na Boulogne, moi na nga liboso botama wana. Ah ko ça c'est 12 ans Abji. Bonsoir Abji. Papa. Abji moi na liboso. Je te salue. Abotama wana na Boulogne. Ya on a que concert na bien. L'équipe technique mobimba. En tout cas na sengi bat bolata bien boya avant. Azaka na 2h30. Olebi? Tala siko sala ngo place ça. Et ça boule. Na uti kuna na tali siko environnement na ngona bi donc ça loin to yi uzana maladie tango zo koma ka place wana te na miracle nzambe maladie fo ebunga. Nandeni. Eza propre na ndenge moko tuna pas. Ça nyo sapoto ya propre. Te eza na basal musongo na propre Adidas Arena za propre. Na mona Adidas Arena eza mana balabala. Hein? Osani? Na mona ngo Adidas Arena. Eza mana balabala vraiment. Net bakini kiesi ndenge zalaka ka. Seigneur. Mais ça le monde le muta tongeze suna balabala ndenge. Na biki ya tongengo mana balabala ozole ko moni yango ma Adidas Arena. Ndenge bakini kiesi zalaka na ki. Ozo sekani. Est-ce que Adidas Arena eza sala mutu? Eza sala mundele ba français. Bon pourquoi on le met dans la balabala? Te pona yana yana kete que ça peut-être ta kati ndenge scène musicale eza. Frère na kati. Te il faut ti. Na lobi na ndenge mabeta. Bon bah kini kesi ndeko na ngai kini kesi za la balabala eza kote okeneti nini na kini kesi akote okeneti mukali no na mukali bon ko kote Adidas Arena na mukali kena balabala mukali mais kasi balobi na nga quartier yo eza ka neti ba route mukali toi Mula yo changer moko nini frère. Na c'est nini ya mabe. Oza poli, oza kamayeli, makamutu me biloko yo pika. Oyebi pike nini awa. Ya. Kobenga sal eza na balabala neti ruta mukali. Muto azotala na Congo. Aoyeba ki Adidas Arena na ruta mukali ya poto. Mais kasi. Seigneur, mon Dieu. Est-ce que Adidas Arena eza sala ya mutu? Ya sala mundele. Mishka na ngai bisanga na. Ya sala mundele. Ya mundele. E bongo tiko o vandeli yango ebele boyendeni. Oyebi ke d'abord so mundele. Eza na balabala eza pembeni na mai te. Donc si ezala pembeni na mai, musique il gars qui la baptiser. Pembeni na mai. Mais comme ce que biso to yi pembeni na mai, to ko baptiser. Po biso peto, basalo wana nyoso to beta na biso. Paris la défense. Ouais. Eza pembeni na mai te. Paris la défense. Na moni yango na onte. Ya pembeni na mai te. Ya pembeni na mai te. Eza mai te ya pembeni. Ah kasi donc yango mona ki Paris la défense Paris la défense disons. Moi un peu baptisé musique congolaise c'est ça là été. Yango moni ki musique est beti na ngoka normal. Oui que ça le zo beta tolo mingi za ngo 6000 et quelques hein. Mais VIP hein. 6000 et quelques parce que VIP hein. Problème est il y a quantité. C'est la qualité qui prime bro. Moni mishka ninga beti discours na yewana. Ngana kuyana bavunga ya ndenge na nenso na beti za Sarajevo. Daza siko na quantité. Mais tango na oya na moni ya Didi. Donc ego somba ba Sarajevo ngana lati ata ba 10. Donc il a la qualité. Tout ce qu'on a besoin de question pour chiter na biso to kinde répétition, toute la ndenge préparation zo salama. Mais noir en bino bolongo le ondeni. Est-ce que men noir ezala? Et ça là quoi? Si ça là été fabriqué ça au visa. Robinho oya na mouvement. Ce men noir ezala raté. Mais Robinho yemo ko lubaka. Papa Chic, je te salue bro. Yemo ko lubaka ki orchestre na yi ekuya na moment où ya kuningia. Misusu eza ba mouvement, eza ba orchestre te. Eza ba entreprise te. Ouais, tout ça na makambo na mama na loyengi. Orchestre tout haut ils ont un visa normal l'ambassade yango ndi entreprise. Ce que moni mutazo ya men noir azo accusé batu. Asala mamune bien ta. Ningo sala émission na bien boy. Ou ya ko accuser mutu ke so ebima ki bien te. Il faut bien faire des choses, bro. Quand tu quittes chez toi, tu viens faire ton émission, c'est ça ton boulot. Que soit le yengete au tchango na kati administration na yo.
CG Tchali Rubenga, je te salue. Tchali. Ouais, il fait bien les choses. Papier par papier. S'il y a des consignes, à lundi consignes. Voici les résultats. Est-ce que ça m'a la libo, so biso tous visa? Orchestre yaka, pote mungu tulobi ki na ya raté. Misusu ça ba mouvement. Misusu pe ba na bango bandu liste. Yeti Villanova et Rosani. Villanova. Ah, Villanova, c'est orchestre, il y a Fab Brigade. Ouais. Et vous avez Valère Mona la team Wata. Ah, vous avez la Valère Mona la team Wata ndeni. Ils ont la Valère Mona la team ndeni. Je suis tombé dans la scène musicale samedi. Donc samedi tout le monde m'a comme tout le monde a rata kubeta na Olympia. Déjà bon mona ki bo mona te na Paris dimanche. Bon mona ngoka l'époque à le roi de la forêt. Ouais dans ça là, comme si vous dans ça dans un JB. Basomba babi baya. Oui, c'est qui boy? Aigle Michel Kombe. Basomba babi ka baya. T'as la caméra Paris au talayo. Message pour na samedi. Message pour na samedi, boya bo mona o non bo mona te. Boya kotala l'orchestre des orchestres. L'orchestre le plus beau de la République démocratique du Congo. Venez voir le grand. Donc, vous allez voir les grands chanteurs chanter, accompagné du plus grand chanteur. Toto Yatembe, l'homme le plus compliqué du monde. Bomoni makambo ya son. Bomoni makambo ya spectacle. Makambo ya koyemba. Makambo ya propriété wana eza secret. Bayaka komona. Na biso événement on ekotika la na mitu ya bato. Na so bisa mombele. Au mona teke non, ozomona nini spectacle net spectacle ya musique et comme net spectacle ba one showman. Akimi koto, azongi koto yo, au mona ba bras cassés, bani t'es pas comme ça, technique correcte. L'homme le plus compliqué du monde. Héritier Watanabe. Beaucoup de monde non mais beaucoup de désordre na podium te. Et on a ba chanteur ba musicien ba bomba ka ba chanteur ti. Goga pia ba chanteur na makambo ba yemba. Momboshi pas pointé. A Momboshi a invité tout na événement qui nazao. Olobaka oliaka mbila te. La séance d'Etambilo Keko Lukanini. Esendi Zubaïda Nesendi. DJ Momboshi. La pêche mbote. Papa Likiaban. Vous avez battu c'est mbote comme n'abso presque na suka. Oui, la pêche mbote na ya Georgi Samba le procureur autrichien. Il a été équipé là ma grande sœur. La pêche mbote na grande sœur nanga Aurélie Kabessa. Ah mère abattoir ba Jenny. La pêche mbote na pêche Firsi Kabessa mbote. Na pesi papa Christian Maïle Yanzambe Mbote ya trop. Na pesi maman Claudia Mosala Mbote ya trop luxe na luxe. Et na pesi Mbote na papa Bavon Bofengo, papa Itule qui est le cœur de maman Maréchal, maman Laurentine Vouvou. Mbote ya trop. Et puis il a présenté bango ba condoléances et Mastananga Kennedy Maïle Yanzambe mes sincères condoléances na Pesimote na la tombée du ciel grâce Litolo depuis l'inverse na Pesipe Mbote na ya Evan Tumba depuis l'inverse na Pesimote na DJ Oli Toto Olivier Omankoy motema ya la plus belle Mireille Moula Pesibango Mabambote place Bazali na Pesimote na Ojobert Bunta mon ami et frère Nancy Mobiala, pardon, Cindy Mobiala, depuis la Suisse, tapé Simbote na grande sœur na biso pe Nancy Mobiala, Bambote ya trop, Trinita Trésor Mobiala depuis Paris, na piope Bambote ya trop, enceinte, Tonton Fouroumé, Toto Fouroumé, Bambote ya trop, Niclette ici là, ma petite sœur, na pe Simbote pe na oncle nanga Doudou ici là, depuis Congo. Pichou ici là na pêché pe Bambote aussi ça Bambote hein? Ouais na pêché Bambote na pêché Mbote na grand frère Yaza Papa Leki et pour les basses habile et pour les habiles na pêché Bambote Papa Leki na ngai
Kambeski Kikwenji napesi bambote ya trop bisika azali awa na Paris nazopesa mbote na Guy Basket mokonzi ya 3 continents napesi mbote na Dézola London City mon ami et frère napesi mbote na petite soeur nanga Chacha Décor si vous en avez besoin de décoration ya ba fête ya ba cérémonie ya makambo ebele bobeta kaka Chacha Décor vous allez lui retrouver et puis makambo no c'est aucun de bien voilà. Mon jumeau Jojo Moula les plus beaux de la famille Jojo Moula Kangi bambote ya trop et bato balingaka dadi Moula bino nyonso tout vraiment na pesi bino mambote na pesi mbote na Chirac Luzolo de Dallas mais azana biso na bi kito okutana et président des Zika Bush Corp na pesi pe bambote na pesi mbote na Xavier Lopez Mandela Weston Xavier Lopez mutomaile ya famille Mandela Weston yaya azana avion Mandela Weston na pe bambote ya trop Weston Chimvundu yepe na pesi bambote ya trop Eric Pira penalty valable mastananga za awa bambote ya trop Simo arabien bambote ya trop na retour après concert voilà donc bamasta tout au bozananga et pour na sukisa l'honorable Géry Dikala l'élu les meilleurs élus de la Funa honorable Géry Dikala avec son ASBL les fourmis de Géry Dikala bazawana pour na bien-être ya population ya Kinshasa ba député ba ocho kindi vacances parlementaires mais ya keti mbongo azwaki ache yango na misala pokaka population ya Funa batambola na potopoto te banda kwetonda ka lisusu te a créer ba caniveau na ba quartier ba caniveau ezalate a tracer yango basali basilisi ba caniveau o ezala boucher mombele na ebisho lelo na Congo honorable Géry Dikala sali yango a telemeli quartier Kaoka tronçon ya Bongolo na avenue université ebeba a telemeli yango po makambo salema bien makambo leka bien en tout cas honorable Géry Dikala l'esprit que vous avez ngana senga kaka na bakonzi mboka ba pesa ministère ya infrastructure soit ba piaye office de route to OVD pour yebi makambo wana bien a bongisi la biso Kinshasa. Merci à toi. Et à la tête de la ville province de Kinshasa nous avons un vaillant soldat à la personne de l'excellence Daniel Bumba moi na kini ya solo to yebi ki misala zusala na Congo tango ozonga pardon na Kinshasa okomona Congo ndenge ezalate tindenge ozomona biso to na ba Paris mais to na posa kozonga koko pardon Congo pour na Kinshasa wana le gouverneur Daniel Bumba zawana et pour mettre un point final je vous salue l'excellence Jackson merci Yazali ministre provincial Yamine na ya hydrocarbures en tout cas Godembia le communicateur du boss tapé sur beauté. Merci Nayo, David, et merci na Michel, merci na américain Abisso David Angali, Bamboté à trop et puis Joe Matopé, équipe Nabino Kitoko, salle Kitoko, les professionnels d'ici, pour continuer car. Merci na chaîne Oyo Congo Révolution. Merci après beaucoup. Concert. Merci beaucoup. Rendez-vous est le 21. Le 21 septembre, Oyo Tokutana Awa. Boss Blaise Kubiki. Tokutana Awa. Arnold Japon Kunga. Tokutana Awa. Merci. Topé Sambote le sous na les boss Doudou Kinkela 12x12. Donc merci. 12. Merci les sous na Mandela Weston Atala Kibiso Léon Boma les grands esprits. Ah pardon Limbisanga. Léon Boma Limbisanga. Grand prêtre Léon Boma na pesio mbote Léon Boma yo na kobosa na yote il y a Georgi Samba le procureur autrichien na kobosa na été ndenge na yebo na za na idée ceux qui concert ici na osenga permission pa ya patron nga ceux qui a permettre nga il faut na kende Autriche ils na kulutu nga tikanga na pasi na motema mukubwa Shabani atika biso donc kulutu wana aussitôt au Leli Bomba aussitôt
Asalima. Apangusio Mayamisu. Bomba ngoto solo Atika biso na okende vraiment tina tombe na. D'accord, merci na Papi Sansero, première classe à Paris. Merci na Papi Sansero, Tobo Sanate Abel Maya, Aozana Biso. Ah, Abel Maya. José Dikila na Villeneuve-les-Rois, Moutuno déjà comment déjà. José, je suis déjà à Paris. D'accord, Topesi, grand merci na réalisation toujours, il y a Michel Kombe Aigle, merci na yo, merci na David Angala, Oazala ina biso na kata Paris. Biso tolobaka soki nzambe azongite. Tosani tukokutana susu na prochain numéro. Kimia na mabota na bino. Ciao ciao. Ciao ciao. On a du gaz et du restaurant MK Royal, aux spécialités afro-congolaises. Situé au numéro 10 bis, avenue Descartes, à Limay-Brévannes. 94 450, à 10 minutes de la gare de Villeneuve-Saint-Jean. Ouverture tous les vendredis, samedis et dimanches, de 14h à 1h du matin. Pour un repas convivial, dans une ambiance musicale bien tamisée, rendez-vous au restaurant MK Royal. Réservez votre table au 07 53 61 01 03 ou au 07 58 11 10 72 pour l'organisation de votre événement bien privatisé, baptême, anniversaire ou autre surprise. Bienvenue à la table de Michel Kombe, Aigle Royal, royalement vôtre.